MusicZone.com. Boye malamu kati na chaîne na biso na tanga line. Lelo tozo sala modèle oyo to sala kango la fois passé. Comme bande ko ba abonné na biso ba senga ki to sala ngolo susu poto pesa explication susu malamu. Selon demande yango to sali susu modèle oyo. Mais tozo sala yango na tissu na tata na elamba ya munene te na na elamba ya muke. Yango tozo sala la modèle na biso. Pona kosala modèle na biso tozo na besoin ya tissu soki kosala semier oza la prepre na 4 mètres po oza na ba plu ebele na elamba na yo et pona kopoze tozo na besoin ya contour bassin na biso contour bassin okoki ko multiplier yango par 2 ou bien par 3 pona biso tosali comme tozo pe na elamba munene te tozwi contour bassin na biso toche 47 inch which is 119 cm to bakisi 43 cm na likolo nango donc 17 inch contour bassin na biso plus 43 cm mais ce qui bino bozana ba na tissu ya munene okoyo ko multiplier ngo par 2 ou bien par 2.5 pour ozwa ba plus ebele et boye malamu kati na chaîne na biso na tanga line. Merci pour na bande konyo so basi ba sabona ba epeno ba sabone te to sabone na kati na chaîne na biso na tanga closing line. Merci pe bongo elamba na biso tozo poser ango tokogumba ango par 2 ogumbi ango kote ya malamu esangali na kote ya malamu kotoyo eza kote ya mabe osangisi malamu na malamu topoze yango tokogumba yango par 4 lisusu do togumbi par 2 apre tokogumba lisusu par 2 lisusu yango oyo totia yango par 4 kotoyo eza kote oyo efungwama kotoyo eza kote oyo eza ya kokanga mulai elamba na biso eza na 45 inch 45 inch eza nti 114 cm tokokata eloko te tosala yango kaka bongo po eza penza mulai penza te e a partir ya awa tokokita na 10 cm doneti 4 inch 10 cm tokotrase boye malamu na chaîne na biso boye malamu na bandeko na biso ya liboso bayembala ya sima toyambi bino penza na esengo kote na biso oyo tokopoze yango botokobomba yango na se tokoyeba utilité na yango sima tobombi yango sikoyo tokozwa 5 inch to 13 cm to pose yango esika oyo togumbi elamba donc ne bandeli awa na likolo to pose 13 cm tolongoli oyo ya likolo donc oyo ya likolo eza neti parti banda na poitrine tina lipeka yango tolongoli mpona kolongola yango totie 13 cm sikoyo mpona kozwa esika oyo osali omezire loboko na yo manche na yo na lipeka omezire yango oyo kozwa odivize yango par 2 tango kodivize par 2 tango kotia
13 cm oyo na likolo le reste kopesa yo oyo yo zwaki na loboko na yo tango divisa ki yango par deux yango nde oko mesurer awa po na biso epesa ki lokola 21 cm et demi tobaki si 1 cm et demi na likolo tozwi 23 na likolo po to tie na couture donc to tie to tracé neti 23 cm. Après au tracé oyo bino bozwaki olongoli yango kotia place wana. Au tracé ango bien. Awa sikoyo to sali toza si to comprend ndenge to lobby. Toza si to comprend parce que awa koto mte komplika ki bande kwe bele. To longoli 5 et 13 cm. 13 cm au tiango posant na likolo awa et si ka point de départ na biso. On mesure contour hanche na yo ki loboko na yo mobimba na lipeka. On mesure loboko na yo et kopesa combien. Oyo kozwa soko exemple au vinette 10. On divise en haut par deux. Tant on divise par deux, on suit 13 cm oyo. On pose en haut na ebandeli oyo. Tant on pose en haut na ebandeli, comme ça oyo le reste kopesa yo. Oyo mulai ya lipeka na yo. Yango to tracé awa. Yango to tracé. A partir ya songa lipeka oyo, aya ilamba awa chikuna et tozwi 10 cm. Donc à partir ya songa oyo chikuna tozwi 10 cm, yango to mesure to sali nzela ya loboko na biso. Na mulayi na biso kota se tokobakise lo kote, tokolongola pe elo kote. Tolongola pe elo kote donde ka keza bongo. Comme to posa ki elamba na biso koto to longola ki 10 cm na likolo, to gumba ki yango, siko kom to lingi to kata, to ko trase nzela wana to memango siko mulai, pwe permetre biso to kata elamba na biso malamu. To ko memango boye, po kaka to kata elamba na biso malamu, pwe komplike biso te. Tokokata yango dona bandi vima tozo landa malamu tosali nzela awa pembeni awa pona kolakisa limit ke a partir awa nde biso to longola ki 10 cm yango to tie sini nango 10 cm pourtant to kogumbela mba oyo yango esike elastique kofandela mais to ko expliquer yango sima po to yeba ndenge nini ya kosale la ona lingi ko komplike to ningisa mutu te to landa ti na suka. Soki bolandaka biso deja toyebake tokataka na sima ya nzela te me tokataka avant nzela mpona koprevoir kaka tozala na short ya to manke elamba te. Tosi tokata kobosa na tie kotia elembo na yo to sine ya milie ya katikati elamba. Siko tokata manche na biso munene ya loboko na biso to tie eza na 26 cm. Kotoyo eza kote oyo ya kofungwama. Koto eza kota kokando to posan par 4. To zwi elamba to tangisi likolo ya oto tchaki ya loboko po e permettre biso to zwa munene na biso elamba na biso na loboko eza la même mesure.
obongisi yango bien. Oyo kota kofungwama kuna kota kokanga. Donc poser lamba na yo aux huîtres au dessiner. Tant on a dessiné que bon ça n'a été que tia sin. N'essika auto longo la qui 10 cm na biso, que tia sin pe na lobo koto yeba, essika nini limite na biso ezali. Donc, tu limite, na yo bien. Après, au tracé. Donc, tu tracé ici, dans ton long, parce que l'on va le colo. Pour la moulaï, il y a manche, na biso. Tu tiens en na 36 cm, pardon. Tu tiens en na 36 cm. Soko lingi obandi a parti ya awa ozwi neti ou bien ba 23 cm mais biso to tuka a parti bandana e bandeli kuna likolo chi koto to zwi na 36 cm mulai munene lamba na biso eza 26 cm. Tracé kobo sana te tango zo kate lamba o chape mesir na yo o le kisamoa po na kutir na likolo ato longolaka mwa basalite ya mokie wana eza wana po elamba na biso ezala clean. Loboko na biso tokati kote ase tokogumba yango boye soko lingi ke manche na yo to loboko elamba no ezala molai okoki kobakisa yango mpo mpe molai ndenge olingi soki mpo olingi ezala monene plus ke oyo okoki mpe kosala yango don ndenge yo moko olingeli toche sini ya kote ya mabe sikoyo tokotonga na loboko 1 cm kote wana nyonso tozo tonga pe nzoto na mipanzi mipanzi na 1 cm tous les deux côtés. Yango dosi so tonga to zasko manche na biso to repasa ngo bien to repasa ngo deja o visko manche no koti si na kati elamba di banda o eza kota malamu loboko pe o za kota malamu to bali si kota malamu na kota malamu do kota malamu na kota malamu etutani.
entretien fini okoki na pe kotonga mbala moko eza problème te tosali boye mpona bato aide ba débutants yango tozosala yango na boye po biso nyonso to comprendre malamu tomoni nde tokati loboko na biso ozoforce yango te mpona kokangisa mpona nini parce que nde tokateli yango eke mpenza malamu ozana soko kati boye ozana problème te soko landi boye ozata na problème te Koto eza kota mabe na kati eza kota mabe. Awa kota malamu, awa kota malamu. Tosangisi kota malamu na kota malamu. Boye malamu na chaîne na biso bandeko nyoso bayembala liboso to ya Bible of Man esengo bo s'abonner bo commenter bo liker pe to partager ba video na biso merci penza na bandeko nyoso batinda ki ba suggestion pour ne tout ça les lambo lisusu Tochapi loboko ya koto mususu ka ndenge tosala kikuna kota malamu ezotala kota malamu yango to retonga ngo na 1 cm tous les deux côtés 1 cm 1 cm Tosi so kangise lamba na biso. Boye malamu kati na tanga clothing line. Boye malamu. Na bande ko nyonso, to sabone, to like, to commenter. O ya zana likambu atiki na commentaire na se. Yeah. Elamba na biso yango to repato donc kangisi yango Siko oyo eza 10 cm o to longolaki 10 cm o to longolaki Tozo se rappele, to longo la ki an to gumba ki boe. To gumba ki boe, tan to banda ki ne bandeli. Po to boya ki ko sal an ba mo to gumba ki po e de biso e facilite biso. Yango sko to bimi si yango. Ye e ko e de biso po na elastik na kachi. Un entier élastique dans ton gumba ngo boe
okoti si mukie moni ezala boy to tonga mwa muke muke na sewa na kote to gumba ki donc na 0.1 ou bien 2000 m mais munene de lamba na so to tika na 25 cm to longola ki 10 cm to gumbi e ale to vi ko to epesi biso 5 cm pour dire que to gumbi on par 2 au tiango moi faire au repos au tiango ta fini tsoko lingi mokangi son ka moi faire pour efanda bien yango aussi to repasser yango to monde en sali boy sikoyo to kozwa elastique na biso biso elastique na biso eza munene ya 3 cm donc yo poni otali oyo za na ngwa pona ko faciliter ozwe elastique no otena likolo yelamba po otala munene ya elastique na yo na espace oyo kotika po elastique no ekota na kati o mesure ango po eba na se kuna okotonga na 0.2 mm ou bien 2 mm kota likolo o mesure ya elastique na yo place to rotanzela na katikati wana na likolo to kotika kote yango nde kovanda po esala masusa esala ba masusa ya likolo pona kotika tango kotonga awa kotiki au moins 5 cm kotika 5 ou bien 8 cm pona ko permettre elastique na yo ekota na kati tango to kotonga to tongi na nzeta to sali nzela ya elastique ya likolo na se otongi mukie otiki 5 à 8 cm pona elastique ekota yango totongi toze elastique na biso pona oche elastique na biso okozwa contour bassin na yo -10 yango okotikala yango tia elastique exemple contour bassin na yo eza 47 moins 10 okotika na 37 alors okata elastique na yo na 37 donc 37 cm tosilisi okokende kotonga osangisi suka ya suka na elastique na mususu tosali yango mwa zigzag do osangisi yango ata na 1 cm ou bien 1 cm et demi otongi yango zigzag elamba na biso yango oyo sikoyo tokotala
côté au totika qui polé le pour un côté élastique yango awa token do tongango to tongango déjà pour le mola basinga ou et kangamaki. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un na maboko pe to sali pakande moko to sali pont na maboko soko lingi okoyiko gumba ngo lisusu ogumbi otongio tike espace po cha elastic comme ça na maboko pe e sala ba pli mais biso to lingaki e de la sans pli na maboko donc elamba na biso yango esili. Au moment où il est dans le colonne, ce qui est chic est lambé belé, au cause de la pluie belé na tolo. Mais si tu chic est lambé mingité, et yangwana moitié de la pluie amené ne pendait zate. Donc, ce que tu tiens dans le modèle, tu sais qu'il bosso, il a quand la pluie est belé. Mais au réserve, man la pluie était. Merci, pendant la bande de connu. APMusicZone.com.